Kombonanga Rodal Derby. J'ai 28 ans. Et puis, au salani nabi. Naza informaticien et chorégraphe. Ok. Na temps libre na yo. O pasakango mingi ko sala makamnini. Bon, nata libre nanga na préféré mingi na se reposer na ndako. Ok. Tant usikoyo ozoye banana mwasi. Ba qualité nini yo lingaka mingi kute panae. Bon, na lingaka mwasi oyo aza kimia, aza présentable, pe mwasi oyo aibi nzambe, donc aza 12 paroles na ye. Donc. Ok, bon kasi ba défaut. Olingi ata komona te. Bon, ba défaut eza mwasi oyo aza impoli. Donc wana na supportera moi. Kawana msuze zate? Non, juste ça. Ok, merci. Tokende pa ba fille o ba pasu ba ballon, tozo ba raison na bango. Merci. Kombo na yo âge na raison o pasu li ballon. Kombo na Daphné, nana 21 ans. Raison na pasu li ballon d'abord komono boye, na sepe na ote. Style vestimentaire na yo, eza ba genre na te. Et puis des deux, yemi balé. Relation amoureuse esengaka mwasi mpe aza impoli donc mobali alobi a mwasi mpe atie b po esala mwasi genre mo boye ezalaka te mobali alobi a mwasi mpe aza non esengaka mwa kozala impoli et puis oyo olobaki mwasi mpe aza douce nga aza na douce te na mpe brutal tendresse na ye bien te non na pasoli ballon nanga. Merci. Azali bajar ya basolingaka? Oui, aza bajar basinalingaka. Bon, malgré alobi ki tendresse ezalaka te mwasi mpe azala impoli relation esukwaka biso mibale te vi ke ekoma pene epa baparent soki epolitesse ebimi libanda ezala propre te. C'est mieux éviter nga déjà. Merci. Merci. Kombo na yo âge na raison au pasuli ballon. Comme on a dirigé Naza à 23 ans, on a passé du ballon par rapport à Taïnaï, à mon cousin Makasi. Et moi, je suis d'une grande taille. Avec lui, ça concorde pas. Et on a qu'à raison. On a passé le ballon. Merci. Azaba Gunayo? Non. Vu que Aza Moulaye, il faut aussi me battre. D'accord. Merci. Kombo na yo âge na raison pasuli ballon. Comme on a Amanda, Naza a 24 ans. Mais na sepeli kaka na style na ite. Ngamba il faut mazam pousser ma casité. Ngamba il peut ça la sport et ça la bien. Mais oui, ça vraiment genre nangati. Merci. Aza ba guya basi olingaka? Bon, Aza kitoko hein, Aza vraiment kitoko mais jusqu'à habillement na ye de n'apprécier monter. Mais sinon Aza n'est vraiment bien. Merci. Habillement na ye esalioni. Mabe nini yalati. Nzoto eza vraiment libanda makasi. Donc na sepeli vraiment te. Mais nzoto nangisa panda bon, nga na bilamba na nzoto nangi mona na linga olata nyonso. Eza na limite te. Lorsque linga, ça veut dire entre nga na yo na kokolata nyonso. Ba ande ya na yango to que ta peut-être te au marché ou bien kota là-bas para na kokolata nangi le comme ça. Mais à part ça, j'aime être libre. Na linga te vraiment ba koisinga. Non mais ceux qui sont dans la relation aux salamam ou ils plaire mais ce comme la relation faut qu'on respecte partenaire aux autres respecter pas principe. Mais bilamba ati. Na vanga bilamba mo vraiment ba pétage ka. Merci wana aussi mbate. Merci mais sinon aux autres vraiment gito. Merci. Merci. Kombo na yo âge na raison au pasuli ballon. Raïssa, Naza a 20 ans. La CP juste na été Azam Koussé et je suis aussi déjà Mkousé, Naza Mouki. Il faut Naza la mbalo, moi, Aza moi taille, Aza moulaï, un peu bien. Voilà. Et deuxièmement, Naza un poli. Je suis pas tendre en tout cas. Je suis trop brutale. Naza brutale ma casse. Côté vêtements, j'aime trop m'habiller sexy. Que ça soit que je suis à la maison ou pas. Mais bon là, t'as sexy. J'aime être à l'aise au fait. Là, t'as on a lingi, na bimi, na t'as le comme Mkousé. Oui, c'est moi, c'est mon corps. Mais en tout cas, désolée. C'est pénible. Merci. Aza Bagunayo? Bon, Raissa, Aza n'est pas mal, hein. Aza vraiment pas mal. Vu qu'Aza peut moulaï. N'est pas lobby qui Aza vraiment impoli. Mais Raissa, mon bal moroté au bal moi ça impoli. D'accord? Merci. Donc, Ndeboye, comme vous avez âge, na raison au passer le ballon.
Kombo nanga Rema, naza na 22 ans. Na sepeli nanga kana ete. Elo nini osepeli na te? Komoni ka boye sepeli singa te. Mais, emso kutana mtu asepela ni menga isimbi te. Merci. Aza baguna yo? Non, même pas. Po ani te? Bon, comment on est na sepel na été vraiment. Elo nini osepeli na te? Bon, juste habillement na ye. Maintenant, babota tche vraiment sepel singati. Merci. Donc. Merci. Toyabwe. Kombo na yo âge na raison au pasuli ballon. Kombo nanga Judith na 24 ans. Na pasoli ballon po aza bagunga lingati. Mais franchement aza na bien, ngalinga mbala zo mwa mince. Mais nyonso normal. Merci. Et bon kasi pona yo, so komoni Judith quelque part aza mutoko za mwatan o solo na ye. Te. Po So ani na te? moni na nzela na hotel msaite. Parce qu'il y a za baguna ngate. Nini esale baguno te? Bon, comment on est kaka, ce qui bon, ils ont vraiment bien été. Donc c'est ça. Merci. Mais sinon, quand même ça va. Kombo na yo âge na raison au pasuli ballon. Kombo nanga Rit, na 25 ans d'âge. Nazo na pasoli li ballon, alati bien, ape bien. Mais nga mokai na pasoli na ballon pour la sécurité. Ouais, na sécurité. Na ndenge ki impolité c'est pas langa, au moins impolité c'est pas langa, so na kutie na mwasi. Mais te na sécurité. Ouais, na sécurité na kati. Merci. Bon, par rapport à la répondre, par rapport à Nebi, impolité ce quotidien la moisi. Là, ils ont droit na yo. Mais tu vois, droit, ceux qui ont salaire on a impolité au père de payer raison. Tu vois? Na ki impolité c'est parce que pour nous a sauvage. Vous comprenez non, ya bon kuti moi c'est te on regretter. Bon, ça qui na lingio na ko sala pe ya ngote. Ah, Ceux qui na lingio te na ko linga moi c'est mususu. Mais t'inquiète, nous sommes ensemble na ko linga soste. Ouais ça. Mais sinon, aux a vraiment bien na sepel na pantalon na. Donc vraiment ça va. Bien. Okay. Merci. Merci. Kombo na yo âge na raison pasuli ballon. Kombo nanga Patricia, naza na 21 ans. Na pasoli ballon parce que aza mulaite, aza moukushi. On fait presque la même taille donc eko shimbate. À part ça, aza pe trop malili, trop mona loba milité, aza trop donc nga mbala wesko na dominé, tu vois, nga linga un peu grande de taille, tu vois. Merci. Aza bajar ya basolingaka. Oui, oui. Azabaja basnalingaka. Mais par rapport au habitat, ceux qui peut-être Rosala, ça va? Na longola. Non, non, non. Non. Nebi qui naza mali. Bah, mbali faza dou devant moi sinaye na cause la trop dirté envers yo. Parce que au cause la esclave nangate. Oza moi si donc faut na chéri yo na calme. Mais il faut là. Tu vois, moi j'aime les hommes qui vibrent au fait. Un peu un homme dominant. Tu sens que nata mobile parce que nga nata trop téti. Nata trop téti, na lobara trop siko toi nata trop. Bon, le problème est que domination nanga est à la base si ba plan mususu. Tu vois? Ils ont basé sur la plan mususu. Jamais na cause à la dominant rigueur peut-être chose à devant tes copines. Faut na d'où par quel que soit problème. Mais ils ont ba temps mususu au monde à rigueur. S'il s'agit à pour ça là. Merci. Toyabwe. Kombo na yo âge na raison pasuli. Kombo nanga Vivienne, naza na 22 ans. Na pasuli ballon nanga par rapport à taille. Bon, la taille ne fait pas l'homme mais et au machete. Déjà naza moi c'est na na talon, air nyonso. Et puis deuxièmement à cause na âge na yaza 28 ans. Oh ya kosi âge. Okosi âge. Non, même pas. Aza 28 ans ozo sala koleka ozo na elonga koleka 28 ans. Et puis ngane go machete. Soto to tambola na yoka soni donc kananga été. Au cas soni par rapport à taille na yo. OK. Oui, déjà naza mo sna lingara talon air nyonso. Et puis na lekio na mulai et simbate ozape robuste te et simbate. Na ko lekelo na makolo te nga makolo na eza minene nga mo simbinga yo mo mbali muke bongo et simbate. D'accord, ça. Aza baguno? Oui, oui, aza baguna hein. Na sepeli fama na même elobel na ye. Merci. Aza vraiment baguna nga. Merci. Kombo na yo âge na raison au pasuli ballon.
Comme naza na 23 ans. Na pasoli ballon parce que la CPL vraiment na accoutrement na été. Après c'est nga pété. Merci. Et bongo kasi pona yo. Azali bajara basolingaka? Non. Viki Ponité. aza vraiment mke makasi. Merci. Bon, tozonga awa boye kasi. Bon, malheureusement, pona yo ba ballon nyoso ekei. Na ngasenga merci. Na ndenge oye na émission na biso so na kozo micro na yo boye. Les filles, toko betela ye maboko. Merci.